Euh, tozolobela Camo Lopez aujourd'hui, spécial Camo Lopez. Euh. Donc c'était vraiment une nouvelle oyo ebouleversa ngai. Nandima te lesur na olota. Ti moto da azwi décision abwakelo maladie ya modèle wana, ah, c'est que aza mpena ndoki, eh, aza mpena satan. Depuis Eveline abeli, natikali omona te, mpo déjà nazalaki na makambo Ibrahim ayebisenga ke eza mpasi. Donc eza moto akota place, azali moto atraitaka ye na bandeko bazwaka soin na ye kaka nde ezalaka taki moto mwana mobali okóma ndenge nini, parce que yo yebi bato ta mosusu bamona déjà même na bafoto maladie ya mbasu ndenge esalaka. Nazelaki mpena po te kauka akóma kotambola, après tozongela mwa barythme na biso ya vie normale quoi. Tant azalaki nano na ndako internet, alandelaka basoin wana, il faut peut-être kotika. Ngai nayebisaki baprière ebele. Eveline eza nango kaka mokano ya Nzambe. Peut-être moto asali eloko ya ndenge wana amiyebi na ye. Ntango mosusu peut-être bonovanda mpo tolela ndeko na biso, akozala na ye mpe. Mokili eza ya Nzambe. Mpo nayebi te sikoyo. Bon, Eveline akufi, ntango mosusu mpo na ye mission accomplie, mais est ce que na compte bancaire na ye combien ebakisami, to bambula boni ebakisami likolo ya vie na ye oyo akovivre na samo oyo? Nandima te esur na olota. Moi qui pensais tokokoma bakokwe, moi qui pensais tokokoma. Tosepela ndamu ndamu. Oh, ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko te? Ozwi ngai lipa ya pistolet. Eloko nini ezanga notice? Bacontre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi nazozelo na kati, landa ngai, olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te, liwa ya podium, jamais. Alekisi nono bakangamaka taka ye na sokolaka bilamba, ye akangama kaka na yo moko vraiment, eh? Ah, solution déjà ezwama ti. Solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Solution na soir. Tomate na podium. Osisa bongo koka te, tono talo kutu pete. Na Maxi Bio Café nazongaka mwana. Maxi Bio Café ebongisi libala na ngai. Rien à dire, podium na podium, pakalo azongi mwana. Tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Frank Semai. Voilà, bonjour, bonjour encore une fois de plus. Là, je suis dans mon plateau, je suis vraiment très abattie, ça fait très mal. Tozolala, tozolamuka, makambo ezoya davantage. Toperdre il y a cela 4 jours, toperdaki moko ya biso. Artiste na biso asepelisaka biso d'habitude, il s'agit donc de Dadi Dikambala, tapis rouge, moto ya mavuanga, papa bio nde tobengaka ye toujours. Lobi tovandi na 0 heure, on nous apprend qu'Evelyne Kamo Lopez, moko ya biso ya chronique musicale, donc euh, yaya na biso parce que ya banda mama mosala otango mosusu liboso na biso badivine mvulu, donc il ne plus, elle ne plus, pardon, et elle nous a quitté. Donc ça fait très mal, ça fait très mal. En tout cas, j'ai failli pleurer hier, mais au moins tout c'est ça qui parce que tout ça choix tout ça na temps ya kofustiger nzambe oyo te apesaka, il a donné, il a repris. Euh, sans plus tarder, comme d'habitude, nalingaka komema invité to motu moko ayebi euh, motu to artiste wana to motu oyo tozolobela. Par exemple, euh, tozolobela Camo Lopez aujourd'hui, spécial Camo Lopez. euh, naza na moko ya baconfort na ye, baninga na ye oyo bazalaka na ye mwa trop, parce que nga nazalaka déjà témoin oculaire nde basolaka na batelefone na Camo. En tout cas, euh, akotémoigne mwa ndambo ya makambo ya Camo, comment liwa yango eprécipité kaka mbala mo oyeba toyoki mbala mo Camo akufi. Et pourtant baoyo mosusu, bato mosusu bayaki au courant te, bayebaki te ke Camo peut-être abeli. Voilà, naza na Frank Stemai Lisuka na plateau na ngai. Nayebi, bonjour Frank Stemai. Bonjour Divine Voulou. Mes sincères condoléances. Merci. Hein. Nakolo pareillement pe. Merci. Ouais. Corporation. Ouais. À part euh, sa santé, ça va? Ouais, ça va. Dieu fait grâce, santé va bien. Et voilà, quand ça va pas, si ça va marrant, toi, nango. Je pense, la double douleur. Pour la minute, on a lobby, euh, je me préparais. Je me préparais pour que na nakende matanga na yebi Kambala. Et en cours de route, vers 21h, nde nazwi coup de fil ya Thierry Mombaya po aza moko ya biso. Ozwi nouvelle? Nouvelle nini lisusu? Ah, moto ayebi biso eloko te, ngabi rien. Ah, maintenant ka Evelyne Kamo akufi. Nautaki euh, ville, naleka mbala moko ngiringiri, nasali siko crochet mpa na bango euh, na, na bandal. Nabeti mwa tour wana, natali, bon, namoni kaka bato bazalaki vraiment attristé. Et puis nazwi mwa temps moke, naleki nake matanga nayebi Kambala. Donc c'était vraiment une nouvelle oyo ebouleverse ngai. Et puis après bacoup de fil ba David Lutete depuis Luanda abengi ngai, bandeko Lobenga un peu de partout. Donc euh, voilà, c'était comme ça. Stemai, bato bayebi que Evelyne asalaka baémission na ye, apresenta émission na ye chaque dimanche, option euh, des stars. En tout cas, biso nyonso toyebi mosala na ye, mais asalaka baémission na ye normal. Alors, je sais pas, peut-être ces derniers temps nandaki kolandela ye so mingi te, mais toyebi ke asalaka mosala na ye. Subitement kaka boye toyoki akufi. Evelyne abeli nini juste? Merci beaucoup Divine. Evelyne, c'était vraiment ma pote. Azalaki mpenza, akomaki moko ya basœur na ngai, parce que euh, na année 2017, euh, nazwaka ndako côté na bango, donc na avenue Tonde. Bango baza na avenue Landi Tonde, na bana bandali bayebi. euh, donc c'est à dire que ekomaki ntongo aye tosala quaker ensemble, quaker na ntongo, todame heure moko, take ba gym, azongi heure moko. C'est à dire que c'était vraiment une famille. Heure moko, bon, nde nini, tobeta tour, tobeti tour, heure moko elo mo eza boye. Donc akomaki mpenza moko oyo ya, ya famille na ngai. Mais euh, mokolo moko nalala na lamuka, ndeko moko ayobenga ngai, euh, Ibrahim, azalaka proche ya Blaise Bula. Nini, bango mpe bana tonde et consort. Donc pi, donc c'est à dire nakolobaka grand frère pene ya Eveline. Donc ayebisaka kino, ah, ndenge nini, me mikolo na omono te, nga se babulo kaka nde ezalaka. Mais non, faut beta tout, parce que ndeko na yo, euh, ça ne va pas, ça fait quelques jours déjà. En tout cas, on dirait nzoto mobulu. Nabi, oh, azobela nini? Ka bamalade na biso akini lobi kaka malaria Bamalaria typhoïde. Typhoïde, ouais. Abi non, Evelyne babwakela ye mpena mbasu. Euh, ça fait au moins ba 2 semaines abougeaka te, baya kotraite ka na ndako. Nabi, ah, sikoyo bon, yo oza wapi? Tokende kuna. Abi bon, okende kuna eza bien, mais tokokota te parce que toza déjà bana mibali, omoni. Donc euh, niveau abwakeleli ye mbasu wana, yo na nga toza permis ya kotala te, po eza vraiment presque na partie intime. C'est pas Euh, vrai. donc euh, na préféré kutu hein, obenge na téléphone. Nabi ok, nabengaki na téléphone, tosolola. Après, bon, mon frère, mais ça va quand même, euh, moi moke moke. Nzambe azosunga, baotraite nga. Ah, mokili oyo kani ezalaka, tobeti masolo ya telefone, mokili eza kaka mabe, ngai nayebi kama motu te, boye boye. Jour mosusu, je crois tozalaki awa na siège, ozalaki présente, abengi nga mpe kaka ndenge nini, abi te, sikoyo mpenza Nzambe asali, bapo te ebandi okauka moke moke, mais il faut kaka bakisi. C'est bon, nazoya. Abi te, c'est pas important, soki kaka mwasi eloko eza ndenge ezalaka kaka, lukelanga. Naleki mpe kaka na ngambo awa, nasali mpe kaka transfert na biso ya mobile, quoi. Après, c'était comme ça. Nga nayebi ke motu déjà baputa ete bandokauka, donc etikaka bakisi et puis arépondre santé na ye, azongela mosala. Voilà, donc c'est hier que bah, qu'on m'appelle subitement, voilà, que aza sauté, quoi. Mais omonaki ete ba dernier moment? Non, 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 en tout cas, il faut dire vrai. Depuis Evelyne abeli, natikali omona te, po déjà nazalaki na makambo Ibrahim ayebisenga ke eza mpasi mpo kutana epa aza na ndako. Donc aza motu akota place, azali motu atraitaka ye na bandeko bazwaka soin na ye kaka nde ezalaka. Taki motu mwana mobali okóma ndenge nini? Parce que yo yebi bato ta mosusu bamona déjà même na bafoto maladie ya mbasu ndenge esalaka, même na lokolo omona mpenaki eza mobulu. Bon, sikoyo di to na bapartie moko boye ya nzoto esala motu ndenge nini? Donc et puis nga ndenaka moto baémotion, nazelaki mpena po te kauka akóma kotambola, après tozongela ba mwa ba rythme na biso ya vie normale, quoi. Ozomona, donc tant azalaki nano na ndako internet, alandelaka basoin wana, il faut peut-être kotika. Ngai nayebisaki baprière ebele Evelyne, parce que j'ai eloko yango eza ezalaka mpenza spirituel. Donc faut kotia Nzambe liboso, mpo ti motu da azwi décision abwaki elo maladie ya modèle wana, c'est que aza mpena ndoki, aza mpena Satan. Donc il faut kotia Nzambe, Nzambe nde mobondeli na biso, akobikisa yo okende. Donc c'était comme ça, mais dommage, Nzambe a décidé autrement et c'est sa volonté. Mais est ce que eloko nini ekopousse mpe moto asala ye abwakeli mbaso? Est ce que eza peut-être te mpo kaka alobaka na ye, alobaka ke naza Eveline Kamo Lopez, mama lopango? Est ce que jalousie kaka to ndenge nini nango? To bokosuspecte ke eza bato ya bachroniqueur musical kaka nini basali bongo, soit membre bafamille, soit quartier et tout? Non, nga nakosolola yango bongo te, Divine. Il faut toyeba kaka ke omoni oyo nakoloba, omoni babimaka mosu ekomelaka bandeko na biso ou baproche na biso. Il faut eyelaka biso, totiraka baleçon. Ozomona, donc na mokili il faut kotambola nanu bien droit et puis il faut kozala prudent, parce que mokili oyo nde ekomi, ata oza gentil ndenge nini, bato bakoyina na bango yo kaka. Omoni, lobi nazalaki na matanga ya frère na biso David Kambala, namonaki baartiste mpenza, parce qu'il est là, je vais le citer, Bonli, tozalaki na bango wana, ba Irsil Peshanga, namonaki ba sœur na biso Zidane, tosolaki, toyebisanga ayaki mpa na yo. Soki namoni ndenge famille wana artistique ezalaki réuni, nalobi soki ezalaki kaka bolingo ya baartiste nde likambo alakufi te. Namoni po bato mosusu bayaka ta mosusu mpo corps elali wana, mais corps eza te, moto akufi, programme même ya babusaki na ebimi te, mais baza mobilisé autour d'une seule cause, kolela ndeko na bango. Donc so il faut kaka kolakisa bolingo, bazolakisa mpena bolingo yango ya solo. Mais okomona kaka nde biso tozalaka ba internet, soki na comédien moko boye, comédien moko boye, après ekobima nango kaka. Sur ce, nanga na répondre oyo kobanda kutu boye te, okozi oyo bajournaliste, bandeko nde bachroniqueuse ya musique to bajournaliste culturel. Non, je ne pense pas. Eza nango kaka mokano ya Nzambe. Peut-être moto asali eloko ya ndenge wana amiyebi na ye. Ntango mosusu peut-être bonovanda mpo tolela ndeko na biso, akozala na ye mpe. Ozomona, mais mokili oyo eza ya Nzambe. Mpo nayebi te sikoyo. Bon, Eveline akufi, ntango mosusu mpo na ye mission accomplie, mais est ce que na compte bancaire na ye combien ebakisami, to bambula boni ebakisami likolo ya vie na ye oyo akovivre na samo oyo? C'est en fait la réalité. Ntango mosusu ka mwa jalousie, pourquoi efinaki na ye motu moko boye, alingaka nde koamise galerie, alingaka nde mwa ambiance, alingaka koanime bato. Bon, fille alakisaka nini peut-être, parce que mokili ekomi kaka ndenge wana, mokili ekomi kaka ndenge wana. Donc raison pour laquelle naolobaki, il faut kozala prudent na mokili. Congolais toza lisusu vrai te ndenge kala eyalaki mpena ke emoni kala. Ntango biso mpe tokokola, tozalaki bana mike. Bamapangu presque nyonso nti na bandal baki clôturé te ya eh, eclôturé te. Donc epenaki bokoti awa, bobimi awa, bokoti awa, bosakani, bobimi awa, bokoti awa. Donc okota awa odame, okoti awa olie, okoti awa mama nyonso ya mama na yo, papa nyonso ya papa na yo. Mais aujourd'hui, ce n'est plus le cas. Lelo ekomi mpenaki non, moto na mposa bapesa oyo mabanga eh, so napesi, aleli libumu na ndako na bango ekoma aliaki awa. Moto na volonté akokaba, mais bacomportement na biso ya lelo ekomi koempêche bato me basalela bato baninga mosusu bolamu. Ozomona, donc ekomi compliqué. Mokili yango tozoyeba te fo kosala neti nini. Ozomona, donc eza triste. Namoni kotala Eveline Kamo lelo kakufi, donc mingi neti nga namona yango neti mwa rêve, neti mwa rêve ndenge naondima te. Vraiment. Eza vraiment pasi, la chronique musicale en deuil. En tout cas, eza vraiment pasi. Moko ya biso, bayaya na biso, bamaster, bafrank Stemay, baleki ya baya na ti lokole, baleki ya bapapi Mboma, baleki ya baya Mami Lela. En tout cas, atiki biso moko na biso, vraiment atiki biso, ça fait très mal. Mwasi kitoko, tomoni kolata na ye. En tout cas, c'est une présentatrice, chroniqueuse musicale na CBS, asalaka émission na ye Option de Star. En tout cas, atiki biso, ça fait très mal. Frank Stemay, on dirait totala totala mpe tokende epai, tozonga epai. On dirait apparemment la chronique musicale toza vraiment na bolingo mingi te, hein. On dirait fallait tozala ata na mwa groupe WhatsApp moko boye, association moko boye oyo même ya télévision. On dirait, mais apparemment bachroniqueur ya télévision baka na mwa particularité, basala bakangamaka bango na bango. Tokai kosala force moko ya bato baosala mosala même na internet, baosala mosala bango na banorme na bango, bazo nazobima hors déontologie journalistique te. Tosala association moko boye de façon que toyebanaka baétat de santé. Et bato ebele baza surpris kamo abelaki. Il y a des autres, il y a des gens, il y a de monde, il y a bachroniqueur musical mosusu baza surpris, baokama Eveline akufi na nini, baotuna. Ntango mosusu biso bato tosala na internet, enga ntango mosusu nazo apprendre bango ke Eveline azalaki na mbasu oyo na apprendaki mpe pa na oke non, Eveline abelaki déjà mbasu. Oui, bagroupe WhatsApp, c'est bien, eza nango mpe, eza nango. Mais ekóma kaka lelo ndenge ekóma lelo, moto na moto ya na mwa groupe na ye ya bato na ye. Donc groupe WhatsApp ekolakisa motema nango te, Divine. Groupe WhatsApp ekolakisa nango te. Mais koinformer quand même. Koinformer, oui, mais sikoyo vrai amour eza te. Eza mpe kaka na chronique, na bachroniqueur culturel te, nazoloba bacongolais en général, même bato baotala biso baya libanda ya mboka bazocomprendre makambo na oloba, bazocomprendre na oloba. Eza toza so vrai te. Omoni yango, moni langage moko eza beaucoup plus na bato bavandaka na Europe. Oyo nga milieu ya bazairo wana nazalaka te, nga milieu ya bato ya mangala nazalaka te. Ozo comprendre? Ça langage wana ekoma trop. Oui, ça prouve déjà que entre nous, il y a pas l'amour. Ndenge nini moto akoki ya bandeko na ye? Donc azomona kuna so na komo plus na okende kuna, plus na omilukela baproblème, ozomona omilukela baproblème. Donc voilà, bato bakomi de plus en plus kovivre en retrait ke kozala en famille na bandeko na ye. Alors c'est un danger, parce que l'union fait la force, dit-on. Mais soki déjà bato bakomi kose retirer, bakomi baluka neti moto na moto avanda na mwa solitude, ça devient un problème. Et il faut tomitala bien. Omoni na kati ya Kini boye, je crois ye moko ozomona makambo oyo ebimaka lelo nalobi kaka na bagroupe WhatsApp wana oyo tozalaka nango déjà. Bato yo, je crois, na bagroupe moko WhatsApp oza membre, oyoka déjà ke donc bokosala 2 jours te sans ke so wana ezala mpo moto na moto nanga milakisa: ngai naza danger, ngai naza nango, ngai nabonga, ngai nauti na famille riche, ngai boye, ngai. Alors ta mosusu objectif ya groupe WhatsApp yango eza yango te, mais moto na moto anga komilakisa e bamosusu ntango bakozala vexé, moto na moto akoki kokite malembe malembe. Donc partout oyo osangisa biso bacongolais, du fait que on n'est pas vrai, moyen mpe to atteindre baobjectif ya union na biso eza te, moyen mpe tozala vraiment ensemble eza te, parce que bato balakisaka vraie face na bango te. Oyo tolakisaka libanda, yango te ezalaka kati na biso, malheureusement. Yango balobaka moto akoboma yo eza kaka ofandi pembeni, eza kaka kouta mosika te. Pourquoi balobaka bongo? Parce que oyebi état d'âme ya moto yango te. Moto yango mpe alingi kolakisa yo te, alingako te, alakisaka kaka no ngai vraiment mpo na yo nakoda ye, ngai nalela yo danger. Mais dans son cœur aza na plan moko machiavélique po apréparaka contre yo, malheureusement. Alors groupe WhatsApp uno Bato oyo c'est-à-dire toyebani kaka. Neti ngai c'est trop fort peut-être, mais association moko bozala to ba réunion pour que boyeba état de santé ya moko na moko. Eza pasi, Divine, eza pasi. Toakiza baartiste musicien awa, mais eza nayoka na bamusicien te, ezali nde bacongolais. Ah, il faut tolingana ya solo. So tolingani ya solo, je parie fort ke makambo ya mike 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 ekosila. Moi, je préfère mieux kutu ya ozala ba comédien, parce que topona bon solidarité moko azobela. En tout cas, même si baye même tokondana bango, tolobaka lobaka tolobaka, mais bayaka quand même. Omoni baassiste moninga na bango pendant malade. Tomoni Dadi Dikambala abelaki awa, tomoni comment bazalaki na solidarité, babomoko baemonu vivant. En tout cas, bande koya kopasser de temps à autre mpo bayeba état de santé ya ndeko na bango. Mais biso, Eveline akufi kaka boye subitement. Pour autant azalaki malade, akufi subitement te, alali, alamuki, akufi quand même. C'est mai ozwaka pa bandeko na o bandeko na biso. Nazwi part te, Divine. Nao généralise kaka, naolinga nde te kokende yango neti ya mwa baoyo boye, baoyo boye te. Nde mwa condamnation moko. Nao généralise kaka réalité oyo biso bakongo tovivre lelo. Bacomédien, oui, ça il faut dire vrai, hein, même na matanga tomona yango, na bafête na bango tomona yango, ils sont ah, depuis un moment ils ont pris conscience et bazomeka un peu kose soutenir. Na biso ake lobi, nga mona azalaki vraiment étonné, eh, ebele boye bango na bango. Et puis omona mpenaki bavandi te oyo kuna groupe ya batel, oyo groupe te, baza place moko bango nyonso ebele. So na biso ebele ebele bazata ba 40. Ozomona donc programme ya baobsèque même ebimi te. Et j'étais vraiment dans la joie komona bandeko nde basanganaka ndenge wana. Omonaki yango awa na matanga ya Chiko Mpululu, moto na biso. Omona mpe nde bazalaki mobilisé. Ozomona quoique biso moko mpe tocréela bango baproblème na batitre, na banini, na banini, mais bazalaki vraiment uni, bazalaki uni e bacontinue kozala uni. Soki eza mpenake bolingo wana mpe eza na kati ya mitema na bango, gloire à Dieu, ekozala mpena une bonne chose. Ça, c'est bien. Franck Stema, oyebaki Kamour de son vivant, ozalaki na ba ozalaki na azalaki boni na bato ebonde kovanda, bozosolola, bozolia? Kamo nayeba ye kala kala, ntango na bakala mpena ya kala, avant akende kuta Angola, mpo Angola mo akendaka, bawumelaka noluka, akendaki nde kolukaka vie ndenge ezalaka. Depuis un moment awumelaka mpena na Angola. Ntango awumeli, en tout cas asala ata ba 5 ans, je crois, Dazoflex, je crois koyebi ngai. Donc azwaka mpena mwa temps kote kuna, baane ebele. Après aye kozonga Ki ntango mpe azongi, azongi na même chaîne banda kosala CBS, na émission na ye wana ya dimanche. En tout cas, baartiste apesaki confiance. Kamo azalaki moto abandi koorganiser galerie, azalaki mwasi certainement na ba rencontre na ye mosusu na bandeko na ye ya basi, ngai na kozala te. Mais soki moment oyo ngai nofanda na ye, azalaki ouverte. Omoni soki mpe likambo eza nango rouge ya koloba, eza rouge. Ozomona soki mpe tel boye likambo stema, omoni tel, omoni par exemple ye mingimingi enobela te na mwa jazz. Omoni jazz, jazz boye, jazz boye, motu na ngai papa Zaire apesi mbote ate koleka botya na se bengi jazz, Eveline mpe boye. Donc elle criait, ye ana koloba, ana kobomba makambo na motema te. Ye na soki azoloba awa, bosolola na ye, fo bato ya 4 avenue kuna bayoka. Ye alobaka ndenge aswana, ndenge azoswana, mais aswanaka te, azalaki na énergie, tu comprends? Donc voilà, elle était comme ça. Donc so azoloba et tout ce qu'elle avait dans son cœur, soit nango contre yo, akoloba no. Polele. Polele polele, alobi na ye et puis eleki nango, boseki wana, soki ya kolia eza bolie, bopanzani. Il était comme ça. Maman aloba, je crois bato bacontraite nga te, ozomona. Donc il était ouverte na bato et voilà. Mais bon, mokili wana tovandi te, biso toza bapassager. Quels sont de très bons souvenirs gardés pour na? Ebele, ebele, ebele. Par exemple? Baconseil surtout, baconseil surtout. Nakomai mpena, donc tokomai mpena, c'est-à-dire topesa na mikongo quoi. Donc ndako na bango epesa ndako nanga mokongo boye, donc atourne kaka koti et tout, pardon, à tout moment tona kozala na ye, kopartage na ye soki neti eloko moko mpena ezaki ya cope à l'art. Donc elle ne manquait pas kobenga ngai: yaka nano boye, eloko moko eza awa, yaka nano boye, yaka nano boye. Considération, estime, ozomona. Donc mingimingi président Donis Ngambani anosangisa biso mpe mwa mingi ya. Donc elle était là na groupe na biso, tozalaki nango autour ya président Donis Ngambani na baecheveli Mozangu. Donc voilà, nayebi soki azalaki mpena motu na nga, kango mpena azalaki motu ya ngai. Donc c'est à dire que soki likambo ya ye eza, je dois m'élever. Donc liwa na ye etouche nga sérieusement. Donc nayebi te quoi. Atiki bana. Evelyne Kamo, il faut atika fille moko. Ok. Une petite fille. Elle était mariée? Non. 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 Ça fait très mal, ça fait très mal. Mais elle okomi na, na parcelle, azalaki pas bon, je pense. Oui. Bah, en fait, asalaka mwa repris. Ok. Parce qu'il était repli, pardon. Maman alobata vraiment émotion. Asalaki mwa repli pour que aréorganiser makambo na ye mosusu. Ah, d'accord. Baambition ezalaka ata mosu ya kobima libanda, banini, voilà. Asalaki mwa repli, akangisa makambo na ye. Bon. Nzambe ka ndenge ezalaka, nayebi kuti motu moko boye atindelaka lara, ateka carnet, atindela motu, motu akopona arula ye biloko ya bongo. Donc voilà. Donc, elle, elle partageait basouci na ye mokie mpe na ngai. Tolosolola pena de tout sauf de rien. Tala kutu boye mikolo stema, etala boye, etala boye na projet boye, etala boye, etala boye. Mais est-ce que okoya okoma sur place, otunaki te akufi na nini, akufi boni, ebandaki boni? Parce que babengaki yo déjà, bati akomi état de santé na ekomi dango moins bien, bapote komokauka. Ntango nakomi sur place, bato fana solo na bango bakendaki morgue. Omoni, fallait baorganiser makambo na morgue, tout ça, tout ça. Donc motu mpo kovanda mpena wana azalaki te. Ozomona, mpa na bango mpe ngai motu na ngai ezalaki nde Eveline. Moto asoigner mpena azalaki te. Nde esalaki après wana nake matanga na Edi Kambala. Aujourd'hui nde tokozala wana na moni ba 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 Virginie Manganga, ba ba la douce Gisèle Fouy, ba Carlos Mojani, basali ya groupe WhatsApp mpona koorganiser baobsèques na ye. Donc je pense lelo tokozala biso nyonso sur place na parcelle familiale na bango, tomeka mpe kotala ndenge ya kosolola. Ça, c'est bien. Pour au-delà de l'émotion, il faut toorganiser matanga, tolela ndeko na biso bien. Déjà. Faut vraiment torendre hommage moko mérité. Evelyne Kamo azalaki moko ya biso, abanda mosala oyo kala, trop jeune, et lelo je pense ndenge atiki biso boye, tokocroiser maboko te. Voilà. Faut vraiment Bon, ça te déjà rendre la voix hommage. est bien. Là, c'est en fait bakoti yo, mais il y a des autres bakoti peut-être dans le groupe wana. Donc groupe WhatsApp ezali mpona kolela. Donc mpo bato balingi Bas'intégrer. bajournaliste, chroniqueur de musique oyo alingi intégrer, akomini Carlos Mojani, akomini Virginie Manganga ou Gisèle Fouy, bango nde baza baadministrateur ya groupe wana mpo makambo ezala bien quoi. Mais en tout cas toza ebele. Namoni Mais bato moi je sais que ba chroniqueur à télévision, ba chroniqueur qui ba l'écran à la télévision na biso national, en tout cas ba rana moi ba particularité na moi ba linga sarana ba chroniqueur ya en ligne te ba mona Biso ba biso trop beleki. buzo ba hein. En tout Biso cas beleki. là je le sais, en tout cas nana nati lokolo, en tout cas Biso ba beleki. to loba na rango vraiment buzo Biso beleki. beleki, yango faut qu'on se démarquer. Sikoyo, c'est ce que je, je, je me suis, je me demande en fait, est-ce que presse en ligne, toi si tu de la presse en ligne, Oui. est-ce que vous savez déjà moi le mot pour qu'est-ce qu'on peut faire? Evelyne Kamo passe avec la chaîne YouTube na ye, nabe azalaki déjà moko ya Africa Info. Ah, donc elle est déjà Na là. début déjà baémission na ye nyonso ezala ya badimanche, ezalaka banda kosala libanda, abanda koya donc onda kotika na Africa Info, tobanda kotiela ye ti après ntango amoni ke non, faut asa créer chaîne YouTube na ye, asola na ngai lokola ndeko na ye. Donc yana biso, elle avait un cœur pur. Et Omoni, blanc. Azalaki moto azalaki na mabe na ye, azalaki sainte te, mais oyo ngai nayebi, témoignage nakoloba mpo na ye, soki mpena likambo ano créé mpe sur ngai, soki likambo mpena ayoki likambo ya bien te, aye mpe alobi na yo, alobi na alobi na yo, après botrouve solution. Ozomona ntango mpe akomi ngai na créé chaîne YouTube na ngai, ye aye mpena na palais, natiki na ngai ye boye, na créé chaîne YouTube na ngai, ngai mpena na besoin bato na ngai libanda badécouvrir ebilo nasala sans problème. Petit na biso Jordan Kambanga a créé la chaîne YouTube et Evelyne Kamo TV, biloko mabongo, après aminotia biloko na ye sans problème. Donc as'intéressaki mpe na presse en ligne. Ça, c'est bien. Même presse en ligne moko banda kosala autrement. Ozomona, donc ba oyo nde bamoni mpenaki bakoya kosala bétise te. Napesi bakombo ya bato baza baadministrateur ya groupe WhatsApp wana, batya baintégrer groupe mpo bazwa banouvelle ya baprogramme nyonso mpona ndeko na biso Eveline Kamo. Et de ton côté, okosala te ki osali ya yo na part na yo groupe WhatsApp moko boye mpona bato ya presse en ligne, mpona bachroniqueur ya presse en ligne, pardon? Na kosolola ngo na Thierry Mombaya. Ezalaka dur vraiment, mwana Thierry Mombaya, je te sali. Te, kozala dire te, mais omoni na ndenge mabe te, eza makambo moto akufi. Omoni, moto akufi azalaki cher mpona biso. Tokokende yango so na ndenge ki internet te. Na ndenge mabe te divine tozosala bina soni ere moko. Vraiment. Euh, tozosala moke soni. Donc tosala makambo mpena bien. Aza ndeko akei. Mm. Et puis yo moko omoni Facebook, omoni bato ndenge bazoposte ye donc mm. azalaki moto ya bato. Mm. Euh, tosouye ou tocrache na mémoire na ye te. Euh, tosala makambo bien. Moi je préfère encore tozalaka na groupe moko wana. Biso nyonso toza corporation moko. Mm. Tosalaka toza na secteur moko chronique musicale. Tozala kuna oyo amoni ke côté kuna akozala mal à l'aise, il y a pas de problème. Agarder silence, matanga babenganaka moto te, eza mpe invitation te. Pa baveni kamo eyebani euh, batuni na bandal moto tu référence ezali mama colonel restaurant mama colonel oyebani na bandal bato bakokende kuna oye matanga comme euh, moto nyonso na mwa mawa koyaka te na souci ndenge ofilme nanu euh, voilà souci nanu ezali ke non mutu faut rendre hommage c'est ça qui est le, le plus important vraiment moi qui bomoto vraiment esala na matanga parce que aza moko ya biso to perdre vraiment ntango mosusu aza moto aremplace euh, option de star okozala na ye mais osala ntango mosusu nde eyanda kosala aza nanu te pour l'instant en tout cas ça fait très mal ça fait très mal la chronique musicale en deuil de perdre moko ya biso azalaki vraiment trop cher pour nous et Franck Sema là nous sommes presque à la fin de notre émission en tout cas tolingi tosalaka eloko moko wana en mémoire de Evelyne Kamo Lopez oyo akite biso qu'est-ce que tu peux dire à la fin pour que tochite rapidement merci beaucoup pour la considération opesi ngai surtout espace mpo nameka mpe korendre hommage na Evelyne Kamo bandeko ba se tranquilliser okay. mais bayeba que Evelyne Kamo asouffraki mingi na maladie ya mbasu donc tozala prudent parce que eza facile te mm -hmm. eh, eza phénomène oyo lelo ekomi nango koboma bato trop na kisasa okay. eh, pour rien kabo bakobwaka elwango epuis ekomaka mosusu lobi donc tozala mpena prudent eh, c'est très important eh, Evelyne Kamo asatiki biso baoyo bamoniki bakosoutenir je crois euh, prochainement tokoleka na bato oyo bakozala baorganisateur ya baobsèque bakopesa banimero ya téléphone je crois membre moko ya famille ou autre nde ka ezalaka na bamatanga mais pour l'instant togarde euh, vraiment attitude moko ya matanga molanda na biso evini kamo ti programme ekobima tokolongola corps na morgue exposition ti na jour ya enterrement vraiment to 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 honorer mémoire na ye quoi to mémoire na ye azali moko ya presse omoni awa bacomédien tomonaki nde bazalaki uni et puis poli voilà. eh, bazalaki vraiment poli na matanga ndeko na biso chiko batanga nyonso eleki leki awa mm. et ça fait mal que bazocontinue kokufela esalaka toujours mpasi kua eyodika mbala asuki te nsusu kitomina mais euh, biso mpe na presse tomolakisa mpenza bolingo wana ke tozali esalaka mpenza au moins bien ça c'est bien merci Franck Stemay là nous sommes à la fin tout ça qui est locaux vraiment en mémoire de Vline Camo Lopez qui nous a quitté paix à son âme Dieu avait donné il a repris euh, il est le maître des temps et des circonstances tout ça choité euh, tout ça un temps refustigé parce que aza monsieur le raison hein, aza monsieur le raison aza toujours na raison ayebi pourquoi azwi Evelyne en tout cas je, je tiens à présenter mes condoléances à toute la famille artistique quand même parce que avec oyamba ba musicien à toute la famille euh, la chronique musicale mobimba ba chroniqueur musical mobimba ya télévision ya presse en ligne en tout cas oyo bayebaki Evelyne oyo to bazoki mpasi mpo na Evelyne en tout cas je tiens à présenter mes sincères condoléances mes sincères condoléances aussi à sa famille biologique et si réellement atiki mwana moko et sa fille là nzambe aza maman aza, aza papa ya orphelin il sera toujours là pour te soutenir en tout cas merci pour tout le monde qui nous ont suivis merci euh, à tous les abonnés de l'Afrique Info merci bolanda exclusivité bolanda euh, ba intégralité bolanda ba programme ya matanga ya obsèque même ya Dadi Dikambala Nsusu Kitomina euh, vie na biso tapis rouge batikaki biso euh, même ya Evelyne Kamo Lopez en tout cas en Afrique info parce que tozalaka liso likolo ya liso nous sommes là toujours pour vous informer merci à Château qui était derrière la caméra merci à tout le monde d'ici là portez-vous bien on se revoit à la prochaine édition bye bye nandima te esur na olota tosepela ndambo ndambo oh ozolata deja bilamba esi tosisi alili ozokende nango koboma ngai eloko nini yango ezanga mitata yo moko te ozwi ngai lipa ya pistolet eh. eloko nini ezanga notice bacontre indication eza te oh. soki yo omelaka biloko ya mabe ya lowi nazozelo na kati landa ngai olukaki yango osisa ntango ata posologie te liwa ya podium jamais. Alekisi nono bakangamaka taka ye nasukolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment eh? Ah, solution deja ezwama ti solution yango oyo. Maxi Bio Cafe nde nini lisusu? Maxi Bio Cafe ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungola nga memoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok. Nazongaka. Solution na soir. Tomate na polio. Osisa bongo koka te tono talo kutu na maxi bio cafe nazongaka mwana. Maxi bio cafe ebongisi libala na ngai. Rien à dire, podium na podium pakalo azongi mwana. Tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso. Ezali Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura.